azali kotravaille mpona kabila mais lelo discours Fayulu asali eza discours ndenge moko na ale atunda asali cela veut dire baza bato moko dialogue eza te dialogue ekosalama na 2028 union sacrée tokomi na basénateur majorité na sénat bakovote motion bakovote balobi mbongo ya kabila ekita alimedia nakosala yango très bien baba nakopesa $40 par mois faci toloba lelo po boyokaka Fayulu meme moto ameli kwiti ifomela mai mpe nazosenga moto ya Fayulu bakendele na CNPP donc lelo tolobi matière ezalaki dossier akorépondre Fayulu aza tete politique soki alingi kosenga dialogue akende na Sénégal c'est ça l'appel avec Dara Angela 20 ans mamie qui c'était très bien 20 ans de travail senga président il faut ça la équipe moko oyo kozala lokola service de renseignement ekendaka na baambassade nyonso emona nini ezoleka kuna ces gens là balingi koyede biso heureusement Faci ye moko grand diplomate or ambassadeur azali koreprésenter chef de l'état na pays wana mais baambassadeur ntango ozokota na bureau l'ambassadeur a dit photo à Kassafo. Oui, mais il y a Faci Zawa. A dit photo il y a Mandef. On les a crimes moko terrible. Les gens confient à chef de l'État et puis confient à l'Italie de peste. Ils n'ont pas bon soki to monio. D'abord, Baognos, oui, les abois. Les gouvernements sont yaboy. Baognos, tout le monde à la terre. Quand on continue cet après-midi, chef de l'État, Ayambaki, délégation, pour na Kobenda Moutuya FIFA Matoy. Ce qui s'est passé dans le football et les kaki, et ça inacceptable. C'est ça. Pourquoi c'est le joueur qui se passe dans les Corona. Corona, c'est un RDC. Mais bateau, pourquoi c'est qu'il y a le courrier qui gagner, va échouer en des autres. Ça m'a juste témoin. Au Mali Congo, Nengu Faci, symbole au Faci à Salakao. Alors, Binzam, je suis comme on a dit dans ma boque, on a yo. Yonde ou régné. C'est ça, prière où est-ce que c'est ça, nous sommes kabilistes. Nous sommes battus à satanistes. Les hommes en des autres. Ça, c'est vrai. Dossier Zaliawa, insécurité, oh, et ça, na ville province à Kinshasa. Na oh, Zali, bah, si vous avez information, vous avez na Kassai central. Oh, bah, vous avez na Kanang. Ça fait 2 mois. Nani aza la base ya insécurité wana yango tozosenga maintenant bino bato bozana bana boboti mwana aza kuluna akata suki ngonga yango c'est ça baramase bakuluna nyonso alimedia très bien très bien très bien puisque likambo ezoleka na Kasai central bato bazali na insécurité bazokota bazoviole na basi na butu inacceptable. On est allé pour finir chef de l'État. Makambo ezoleka tosengi président de la République ndenge école de formation militaire bo babengaka EFO ezonga ndenge ezalaka liboso ndenge ezalaki ko former non seulement ba soldats ya RDC mais Afrique mobimba ezonga école wana et commence biso Valérie ya makasi lisusu Borwana ematali lisusu makasi
puisque na moment tozoloba balma oyo toyokaki na yebisaki bino ke bazoya koposa bakombata misala bayaka te basali nini très bien 25 milliards d'euros. Très bien. 25 combien? Milliards d'euros. Souka. Baba m'a mis au coufa. Au tête là. Bazar 25 milliards d'euros. Très bien. Ils vont investir. Ils vont engager combien de personnes? 100 000 emplois. C'est une voiture beaucoup comme 100 000 emplois. Ils sont au lancement liboso et au Massamanimba. Chemin de fer et Zobandawan. Moussissa Kobandawa et Zoya Gare Centrale Bakati Zela, Zamba, Timwanda. C'est ça. Timwanda, le TGV. TGV, ouais, Zozwa. Awa. Gare centrale, 3 secondes. Soit Bachang na Nicolo, soit na se vitesse à Ligoma. Mozito alobi tokosala ka beza oflo wana komata awa bozate muke et d'ailleurs soki basengi boke na yebi tokotikala na banani bozokende bosali na poko bosali nini tokotia mutuka moko kuna bosilisi mosala boyebisi papa tokeya rango eske tozoka na kombata misala eza ya koloba te kombata bayaki lengi balema basali point de presse ngai nazalaki na berlin s'il vous plaît boyoka te kombata naloba te naloba nazalaki na berlin oyo aye na bango mpe combattant ndenge eza boye basolaka na chef de l'état ke tozomema mbongo ntango bakei 25 milliards de quoi mais yo chango na dollar oyo kasi so babambi yo obaluki bakundi yo eza déjà donc combattant bongama wana eza tout travaux tout quoi tout travaux ozala licencié docteur en droit nyonso ozala 0 nyata porto tout travaux eye basali point de presse bazodémarre basalaki lancement ya liboso bazobanda Masemanimba Masemanimba bandundu ezokota train chemin de fer ekeki Kasai ekeki Lubumbashi awa ezozo Mwanda ti awa ti Mwanda Kinshasa Mwanda et puis batingi déjà na sport na bango iloko poto bandeko na ngai soko keime poto bokomiyokela mawandenge bato banyokoli mboka na biso amen okomona ndenge ni baminele basibongisi mboka na bango babiloko nyonso eza ba système numérique nyonso ozokota biloko nyonso mbongo leta tala mbongo ya leta yo kosima ngo na maboko te yango moko ezokota ozomona avant oleka na barrière libende boy libende ezoloba soki ofuti te okoleka te mutu te barrière ya libende olingo bataba ofuti te
C'est ce qui est le réseau ça même. Aussi mbongo mabende. Ocheboy. Bale moko yango moko fungwa. Okomi place mosusu. Libendo ne boy. Et le bureau foot ça pour bakisa. OK. Au foot B1, c'est ce qui se passe na poto. Bino kwa nishoke ya wa combattant. Ya unazo senga fachi ume. Bamba. Lelo. Oui, communiquer. Ma chauffeur va commander Congo l'obité. Puisque tu as une procès à chauffeur, na ba receveur. Mais ba receveur, parce que ba combien belé. Ça combien déjà pas belé. Il est best viva. Chauffeur, oya komaki Kombo lobité. Oya komaki Kombo lobité. Luka pasta za mopanzi wana. Nasima na yo. Oya Tirbo. Yeye za évangéliste na Tirbo. Et pas yé moko Fachi Beton. Mais ya moké bimi balobi Fachi abengi ye pona kobende nini? Matoi. Kobende nini? Matoi pas longwa. C'est là qui est l'eau. L'élo n'a moni. C'était hier ce qui l'élo m'a dit de oya keko sana. L'élo. Oui, des presse l'élo. Nous demandons au président Félix Tshisekedi d'apaiser tout le monde, de nous appeler tous, moi et Joseph Kabila, pour dialoguer. Est-ce que nous avons dit dialogue? Jamais! Yoga. Il est best viva. Ah, il est best viva. Tozali na matanga ya ndeko na biso Fumu Sabata. Programme ezali ke ekobima na yeke bazolo ba samedi. Mais lobby toza na précision ya ba koyebisa biso si journée ezali déterminée s'il vous plaît. Voyez Fumu Sabata non? Oui. Le conseil. On a grand combattant. Avant kende abanda ko yakakao na biro na ngasha tongo. Et loko ndeko bazolo batokende lobi na 17h professeur batumbote na matanga mebiso toza na système boye. Il faut tous aller na respect ya makambo. C'est ça. Soki boko kende na ba groupe c'est bien. Poto zala kebele soki to bibiso nyos bongo e ko zala ebele za bongo te. Donc groupe par groupe. Mais mukolo matanga ezobima biso nyos na sima kota mort. Très bien. Et si que bazo rendre dernier hommage biso nyos à la guerre. Ça bongo to combattant. Ya sala ka na 11e. Mort ezali ya cinquantenaire. Ndesika tokenda. Mais ce qui programme ezali maintenu le samedi, tokoya ko lancer bino ke samedi ko réseau bima tokende kuna. Makambo tozolo balelo po boyoka ke Fayulu même montameli kuit. Il faut mettre la maille. C'est ça. Ben nazo senga muto a Fayulu bakende na CNPP. Élément. Ba batala ba vice. Nasuka nde soto sisa rang bokende pasa za wana bakoma bino kombo o soki ne bokesi koyo derangement ko sama za bongo te bo sala pembe boyebi kokumba puisque bamusi basi bakomaki kombo lobi tozali tokoyi koloba mingi bambori ya boyeye eyete bakoloba o basali aona bisa baboro ya kati tozali na TNT télévision numérique oyo bazobenga yoka nini ozolanda yango te kitoko
Donc na minute oyo événement ezali déjà mikolo ezali maspot tokozala na babiloko moko système nano emona te non tolomoni babiloko wana lelo sikoyo tochange litiki kuna eza ya lelo événement na événement Très bien. événement ya Chichi, événement ya IDPS, nenga babeta batu, événement ya Fati Beton, événement ya Palais du Peuple. Nyonso nyonso. Azali kotravailler pour la Kabila. Mais le discours Fayulu asali, les discours ndenge moko na ale atunda asali. C'est là veut dire bazaba moko. Dialogue ezate. Dialogue ekosala na 2028. Soki élection esalamite, nde tokobengisa bato nyonso. Na moment oyo, dialogue tosali nini? Dialogue tosali nini? Dialogue esalamaki mpe Fati asalaki arbitrage. Asali lelo union sacrée eyaka te esali nini? Yoka FCC ndenge bazolo. Basénateur oyo todestitue Sami Badiba. Yoka na minute oyo lokola biso tozi majorité na union sacrée automatiquement yoka ida basi viva tokwanile bor ya Kabila ACGT. Oui lokola biso union sacrée tokomi na basénateur majorité na Sénat bakovote motion bakovote balobi Mongo ya Kabila ekita alimedia. Bakosala yango. Très bien. Baba ndoko pesa $40 par mois. Faut quitter. Yoka. Lelo dossier zali liwa ya bato bakufi liwa dossier wana eza grave omoni bazoloba lokola facha azalaka bongo bosikisa bamatiere na bino état du droit ifo bakanga kaka nani wana bato ya droit de l'homme dossier kaka faci ayebisa bakanga kaka Kabila atango bazoloba wana eske moto akokanga Kabila eza faci eza nini justice Debo de Salam. Bino bato bozo rêvé. Oh Vital Kamera vous allez libérer les 15. D'autres années. On est pas longola bakobakisa. C'est ça. Nengo basalaki et pas DG ya Safikas. Yo ba libérer ba na liberté provisoire s'il vous plaît. Ba na liberté provisoire. À quel point dirigé comme ce dossier na cour d'appel. Cour d'appel à l'habitat c'est là. 20 ans. Mamie qui est très bien. 20 ans de travaux. Des travaux forcés. 20 ans de travaux forcés, Zali. Pour la Dionka. Des travaux forcés. Et Zaboye. Travaux forcés, Zali. Natongo Batrabana programme. Il y a un copé pas mort. Mais Lelo, Likamba, poste premier ministre, Botikela ye moko chef de l'État. On a un pouvoir discrétionnel, il y a chef de l'État. On a même président Kobi Misabongote, puisque ce gars est déjà, très bien. Avant de nommer Motouane, mais na minute tu veux baza déjà kuna. Akendaki au ce rapport, peut-être ba ko ce poste ya conformer gouvernement. C'est ça. Formateur ya gouvernement. Ezali informateur informateur. Oui. Na mona kutana chef de l'État. Wana za Fati Morme, tozo risqué biso tozo Sénat. To éviter beza match, beza makambo eza nini? Eyaka. To risqué tozo Borwan.
puisque soki lelo moto ya kashi oyo aza kuna eza Sami Badibanga. Sami Badibanga ayebi Faci bien moto atangisi politique ezali Faci beton. Donc Badibanga alobi Faci fungole leboko to ya taboro to leka. Bopanga ta motion sikoy tokangisa tipo ya kingakati. Donc lelo makambo nyonso bakongoli bazali koakize Faci oyo aza rebelle azali patin wana Fayulu azali boy Faci alobi te oza mwana pasebo ozali boy Faci alobi te oza petit okoyoka nini tala lelo tozwi assemblée oyo Kabunda akobima te mais tala Kabunda akomi premier vice-président rôle ya liboma na assemblée nationale eza rôle yoka idebesi viva toboyaki Kabunda azwa place wana eza système politique. So Kabunda comme président de l'Assemblée nationale, jamais cause à le président du parti. C'est ça. Ok. Est-ce que vous avez un président? So qui Kabunda comme président de l'Assemblée, madame va perdre sa présidence à parti. Mais tant qu'il y a sa président, deuxième vice-président, premier vice-président, na kopesa eloko moko sa kosenga autorisation na yoka so tozoka na kombata boye président zoka be formation makambo se balo wete to na média yo moko comprenez mon émotion. Donc lelo to lobi matière ezalaki dossier ko répondre Fayulu aza tintin politique soka lingi kosenga dialogue akende na Sénégal. C'est ça. Jamais. Problème na ezali ba traité ba vice, c'est un problème. C'est ça. Pas segmenté. Lelo président d'abord quelques jours lelo mokolonine. Lelo mokolonine. Président Koloba dimanche pour après se communiquer on a rentrée scolaire. Très bien. OK. Ah, Faci. À dimanche, on a commencé à communiquer à rentrée scolaire, on va à la ligne. Donc, si on a bino, on a le moral moko, dossier mal au Congo, on a le monga la bête, la bête. Que le personne numéro na yo, personne numéro na moto, ça nango. Ezali. Personne numéro ganga. Bamba bamba bamba. Plus 243 85 44 97 72 7 Nasouk. Plus 243 85 44 97 72 7 Nasouk. Bamba bamba bamba. Mabe te cuira.